vaccination contre Ebokono ya COVID-19. Ba vaccin contre Ebokono ya COVID-19 oyo ekolo ya Canada epesi ezali makasi pe ezali kobatela. Endimisami na lisanga ya expert lokola ba expert scientifique pe ba minganga. Ba vaccin oyo ebombami na ba norme ya qualité pe ya sécurité koleka ba vaccin nyonso oyo ezali kopesama na ekolo ya Canada. Ekolo ya Canada pe Québec ezali na système ya makasi pona bokengeli ya ba vaccin. Pona nini esengeli nazwa vaccin? Ba vaccin contre Ebokono ya COVID-19 oyo endimisami epai ya Santé Canada ezali kobatela na ba forme grave pe ba risque ya complication. Ezali kopesa makoki ya kokitisa to ya babeli na l'hôpitalo, kufa ya babeli pe propagation ya bokono katikati ya bato. Objectif ezali ya kozonga lolenge tozalaki kala. Yango nde ekopesa makoki ya kotikala na système de santé malamu. Bato nini bazali na risque? Bato bazali na bambula ya likolo tope mibange nde bazali na risque ya makasi ya kozwa ba complication pe ya kokufa na COVID-19. Bato bazali na babokono oyo ezali chronique bakuteni mingi na bato oyo bazali infecté tope ba oyo bazali na immunité réduite bazali pe na risque kasi mbula tope age ezali na risque ya motuya. Na yango, na sala kana kati ya l'hôpitalo, na koki kozwa vaccin liboso ya bato misusu. Ata kumbula na ngai, iyo. Soki bozali kopesa ba soin na babeli, bozali na risque ya makasi ya kozwa bokono ya COVID-19. Ba mesure ezwami pona kopesa ba vaccin na l'hôpitalo. Vaccination eza recommandé makasi, po ete ezali kobatela contre ba complication. Ezali kobatela bato bozali kobikisa pe libota na bino. Esika nini tokoki kozwa vaccin? Bato oyo bazali prioritaire, babengami na centre oyo ezali pene ya bandako na bango. Nzela ya rendez-vous en ligne, la site ya quebec.ca/vaccin-covid. Vaccination ezali ya ofele, pe ezali kopesa makaka na programme québécois d'immunisation. Bokoki te kozwa ba dose epai ya ba privé. Nazali na mikakatano ya kosele la internet, tope esika nazali plage horaire ezali disponible te na baposo oyo ezali koya. Benga 1-877-644-4545 pe tokosunga bino. Bokoki pe okoma code regional na bino na sima bolandisi 644-4545 pona kozwa service téléphonique. Dose moko toba dose mi balé. Ba étude ezali kolakisa ete dose moko ezali makasi pe efficace pona ko réduire forme grave ya COVID-19 ata epai ya mibange. Dose ya mi balé ezali motuya pona kobatela lisusu makasi. Na rendez-vous ya liboso pona kozwa dose ya liboso, okozwa rendez-vous mosusu na sima ya bamposo zomi na motoba pona dose ya mi balé. Nasima ya kozwa vaccin, bakope sabino mokanda tope preuve ya vaccination. Pona bato oyo bazwa bokono ya COVID-19 liboso ya vaccination contre COVID-19, dose moko ya vaccin eza motuya. Infection ezali kopesa makoki na système immunitaire ya koyanola lolenge moko na dose ya liboso ya vaccin. Dose ya vaccin epai ya moto oyo abela COVID-19 ezali effet de rappel ndenge moko na dose ya mibale epai ya moto oyo nanu abela bokono ya COVID-19 te. Ya kokanga ezali ete, kozwa ba dose mibale ya vaccin ezali mabe te, atako obela bokono ya COVID-19. Nakoki kotika distanciation physique mpe kolata maske soki nazwi vaccin. Boyeba ete vaccin contre COVID-19 ezali kozwa soki moke mikolo zomi na minei liboso ezala makasi. Esengeli kozela ba sanza ebele pona kobatela bato ebele na vaccin. Distanciation sociale, kolata maske tope kobomba elongi mpe kosukola maboko mingi ezali bizaleli ya kotikala na yango tango majorité ya bato bakozala vacciné pe propagation ya virus ekozala kontrole. Gouvernement akozwa mpe akolobela ba mesure ya sika. Nakoki kopona vaccin na ngai te? Bokoki kopona vaccin oyo bokozwa te, pamba te vaccin bokozwa ekotala ba dose etikali. Ba vaccin nyonso tozali na yango
ezali kobatela na koleka 80% contre ba forme grave ya COVID-19. Ezali kokitisa to ya bato bazali kokende na l'hôpitalo mpe to ya kufa. Ezali motuya kozwa vaccin tango ngonga na bino ekokoma na vaccin oyo bokokutana na yango. Soki bozali na mitungisi na vaccin oyo balingi bapesa bino, bosolola na professionnel ya santé oyo azali kosala evaluation na bino soki bokomi na esika ya vaccination. Na sima, bokoki kozwa decision ya bwanya. Nazali na carte ya assurance maladie T. Nazali résident permanent T nakoki kozwa vaccin. Iyo, pamba te, ezali mesure ya santé publique pona kobatela bato nyonso oyo bazalaka na Québec. Formulaire en ligne ebongisami pona situation oyo pe bokoki kokoche na esika oyo bakomi ete bozali na carte ya assurance maladie T. Esengeli na bino kopesa mokolo ya mbotama na bino, tope date de naissance, kombo pe prénom ya mama na bino. Pe soki ezali, kopesa ba coordonnées pona kokutana na bino na ngonga ya dose ya mibale. Bokoki kozwa vaccin peu importe statut migratoire na bino. Soki bozimi kakatano, bomisa te kobenga na numéro COVID oyo tolobelaki. Boyeba ete, vaccin ezali kobatela contre COVID-19 à 100% te. Kasi, ezali kokitisa ba symptôme pe koevite ba complication médicale ya virus. Ezali mitindo na biso ya komibatela. Kobatela mabota na biso, lisanga na biso, pe epai wapi tosalaka.